baninga mingi tate bana bongo Merci mille ndenge bozali na biso bana ebandeli to comme na suka troisième partie quoi émission biso yango yo to comme na suka ya émission na biso mokona lelo vraiment ba maman na biso ba ko présenter biso na biloko ndenge ni bana biloko na biso oyo ba lakse ba jeune ni ko na ba biloko ba présenter biso yango après sikoyo ba ko après ko présenter biloko oyo ba ko pesa biso mate ya mibali misatu to yo kavant to lia ma conseil ça la bien pour ce qu'on dit qu'on dit conseil il faut ya aucun ce conseil qui toko vraiment maman pasteur na maman bébé maman so la biso ko na leo la sa jeune ko lamba bon présenter ce biloko maman. Merci mingi maman journaliste ya solo ndenge to bandaki to landaki maman selo apesa biso présentation ya banzungu to landi pe biso nyoso ndenge nini to sili ko lamba biloko yango oyo a comprendre te oyo ayoka kalingala te ba numéro na biso ya téléphone papa journaliste akotiela biso na écran po ete bokoka kobenga biso oyo ezali kwanga na biso oyo to accompagner na biloko to lambi elambami na mama Suzanne oyo ezali ndunda ya vert oyo elambami na mama Nasha oyo ezali makemba na biso lituma ndenge tolobaki lituma elambami na ngai oyo ezali mbika ma bébé oyo ezali mbika oyo ezali mbika na soso oyo ezali mbisi na biso ya pepe soupe bandeko ba jeune vraiment bomoni ndenge tolambi biloko oyo tolambi eza biloko oyo balobaka one off na anglais eza biloko ya kolambaka tout le temps te biloko ya kolambaka tout le temps ndenge toza na banzungu ndenge tomonaki il faut kolukaka biloko mingi ezaka na mafuta mingi te ezaka na basosi mingi te mais ntango oyo ozolamba biloko il faut koyebaka kolamba ndunda ezangaka na kati ya biloko na biso te awakompanye yango toza na ndunda toza na pondu toza na madesu ezangaka te pamba te ndunda vraiment mama nutritionniste aza awa yenda koyebisa biso besoin ya ndunda na kati na nzoto na bandi pe ase alobaki mbisi tolambi mbisi na soso pona nini ta mususu oyambi mupaya wana aliaka mbisi te mususu akolia mbisi oyo aliaka soso te alie mbisi oyo aliaka mbisi te alie soso il faut toujours kotiaka différence ya biloko mibale il faut koevite misuni viande oyo tolobaka viande il faut koevite yango eza vraiment constructive te na kati ya banzoto na biso vraiment il faut koevite koliaka yango toye lisusu na kati na mai vraiment il faut koevite ba juice oyo ya Fiji juice yango vraiment ebi yango evimbisaka biso banzoto pamba tozalaka na butu ya komelaka mai ndenge balakisaki biso na mama bebe eza wapi filtre ezali wana sombal filtre
directement ozotia mai na yo na pompe tozalaka na buti 10 000 ya komela mai molangi ya boye par jour osilisi yango ekozala bien mpo na nzoto na yo bandeko na ngai baji oyo il faut éviter yango eza na sukali makasi ndenge nazoyebisa bino soki olingi jus d'orange kamata orange na yo somba ba orange ebele okati osqueeze ekobimisa jus d'orange moko ya kitoko vraiment bandeko tosepeli cuisine na biso eleki kitoko tokosenga na bagene na biso soki mama aza kolamba na kati na ndako kokende na chambre te yaka zala pembeni na mama biso toyekolaka bongo tozalaka koyekola bongo na ntango wana tozalaka omona ndire baparent na biso balingaka biso te bazonyokola biso nzoka baza kolakisa biso bolamu tala sikoyo biso tokoma kolamba biso moko baparent batikala na Afrique toyeba mabala na poto oyo toya na ba 24 ans toya na ba 28 ans toyeba na mike mais toyebaki kolamba pe toyebi kolamba yango tozolakisa bino bokotaka na ba cuisine na ba parents na bino bolambaka boyedaka ba parents tango mama za kokata litungulu yozwi ya bandi yozwi mama pesanga na kata osili so continuer po oyeba kolamba ba restaurant eza bali ba dépense ya pamba ba dépense inutile tokenda ko bebisa mbongo na ba restaurant pamba toboyi te toza na poto kokende na 1 mois une fois 2 fois po kaka omemi mobali na yo bia mobali amemi mwasi na ye po asepelisa bolongani na ye mais eza biloko ya chaque semaine tour somba kebab tolia lelo McDonald biloko nyonso wana ezali mabe mpo na sante na biso bandeko na ngai yango eza kovimbisaka biso mingi bandeko vraiment bagene oyo ezali tour ya liboso tobandi chaque mois tobandi osala yango baémission yango bokotaka bopartage bolike po biso nyonso bosabone na Ratelki UK bosabone na Ratelki UK na bandi maloba pe soki eleki mingi merci mama namoni kuna mama bebe kuna na fite na biso kuna mama ye mutu o mosana yango wana mama précisez pas mama passer à ton bilan de mama ile bana mama merci beaucoup bandeko balandi tokomi na biso na suka nde tolobaki tosukisi bayebisi biso ke mai eza bien mai c'est la vie mai na kati ya nzoka motu eza vraiment malamu mingi sikoyo mama papa elenge mwana jeune papa na biso mandwakila mai nini omelaka mai nini mama alambelaka mai ya kolambela ya komela nde eza malamu mingi parce que mai na biso so tofiltre yango na filtre na biso oyo elongolaka 99% ya impurité nyonso eza na kati ya mai parce que bamai na biso tokolobake toza na molangi na biso ya mai tosombaka mai na biso na ba supermarché yango wana tolambelaka nango mais mai wana oyo somi na supermarché oyebi bastoka yango mbula nini mokolo nini tokoloba oui eza na ba date d'expiration ezali c'est bien bon oza sûr na mai wana nayebi ke toza sûr na ba mai wana te yango wana tosengaka topesaka bato conseil ke malamu ozala na filtre na yo ya mai filtre oyo eza moins cher ke ba mai wana oyo tosombaka du 1er janvier au 31 décembre so nalobi nasalela yo calcul biso bato ba grande famille ke mai oyo bosombaka le 1er janvier ti le 31 décembre okomona ke bodépensaka plus chaque année kaka na mai ya komela pamba mais soki oza na filtre na yo ozomela mai ya propre ozolambela mai ya propre ozolambela mai eza filtré neti mai ya source eza mpenza mieux na bandako na biso parce que mai oyo ebimaka na ba tap water na biso na ba robinet na biso eza mai moko recyclé eza vraiment malamu mingi te po batiaka chlorine na kati batie javel na kati batie bamakambo ebele na kati ya mai wana eza vraiment mai mingi ya malamu vraiment te bandeko na nga soki otali na filtre oyo okomona ke filtre eza mie ozolambela mai ya bien ozomela mai ya malamu okosomba pe lisusu bamai te na bashop na mai journaliste jokwa oyo nde eza malamu mingi mpona kopesa conseil na bandeko tomeka kosala mwa saving mpona kozwa filtre na biso merci mingi merci mingi bafatoleka po bandeko na biso ya basi tokopesa tokobana so koseservir tokobana koseservir parce que mpona towela ntango po televizio eza temps opesa bango mpe maloba voilà mama voilà toleka na mama présidente na biso vraiment mama Nganjolo omeka kopesa conseil pamba te bajeune baza wana bazozela conseil nini okopesa na bandeko na biso bajeune fille bajeune garçon mama
Merci maman journaliste ya solo tosili bajane na ngai tosili koyoka ndenge ba mama bauti ko esa biso conseil. Donc makambo ya ba restaurant oyo vraiment ezali ko baby sabana na biso. Ona tango oyo tokomi komona ete bana bakomi komona ke soki azana mbongo na ye akobima na ye akeko kende kolia libanda azongi. Ok, biloko oyo tozali kolamba na kati na ndako eza biloko eza important oyo ekosunga bino po ekobikisa bino na bomoi pe na banzoto na biso ya solo vraiment eza eloko mpona bana mike pe mpona biso pe bapara eza biso toyeba likanisi eza ya kitoko balobaka likanisi ya kitoko il faut kosupporte yango nga na apuye likanisi oyo bamama bazwi eza vraiment likanisi ya kitoko ya kosoutenir bamama bosabone mpona kolandaka baconseil ezali eloko moko ya motuya mama asilaki koloba mama pasele ete bana na biso to se concentrer donc eza te ko concentrer na YouTube mais mama na ye azali kolamba yo zotala esika mama azali kolamba te oyebi ndenge basalaka te tout comme ata papa na mama tango mama azolamba papa il faut zala wana tango papa azali kokibi donc il faut ko share ba idée tango mama aza na kati ya cuisine to meka to supportaka parce que soki oyebi te mama azali sur te yo papa kosala ndenge na bana soki pe papa aza te mama kosala ndenge donc topesa na maboko kati na foyer po bana bakola bien po totika bisomba somba tolanda ndenge oyo ezaleli kikutime pe ndenge tozaleli po tozala bien na communauté. Merci mingi maman présente pour tous bien la communauté. Merci beaucoup tous abonnés invité na biso. Moi maman passer ndenge invité na ye papa mandaki la ye mta goûter biloko comme kona lelo papa na ngai avant to bana kolia na biso lo bandenge maman la biloko kitoko pour vraiment na lituma biloko kitoko ezali awa papa mandaki la. Pesa na ma conseil moté pour la jeune fille, la jeune garçon. Comment ndenge ni ko ko za une bonne femme. Merci maman journaliste. Il y a liboso na pesi merci na maman nyonso ndenge musangani lelo. Pomba te esika mibale misato basangani mpona kolo nzambe azalaka wana et puis likanisi ya kote ya bajeune na biso boye ezali kolakisa bango koumela na libala ezali eloko nkolo ye moko asalaki alors bajeune mpona kovanda na libala lelo eloko na koyebisa bino secret ezali botosa oyo bamama bazoloba boyekola mwasi ya malonga na libala azalaka mwasi oyo ayebi kolamba ayebi kotosa mobali na ye ayebi kovandisa ndako na ye. Il y a un secret qui est la base, c'est-à-dire la propriété de la femme et puis cuisine. Ce que moi, ça y est, vous ressentir que mon bal n'a l'air à mine, vous aurez exemple moi. N'a l'air à rare, pour sous pour nous allons parler. Malgré le système, on m'a de battre les ciné qui alors, je remercie maman Sylvie Mandouakila. Voilà. Moitié la maille. Merci beaucoup. Soki yote mabundi on a évité. Alors pour nous passer ma jeune conseil, on va savoir le cas loko mo jeune libala eza elengi soki maman mutabongisa. Mutavani sa anda kusila maman. Parce que un changement ya mobali ça mara soki maman azali d'abord non seulement kana bolingo mais ayebi ko cuisiner. Ayebi ko fandisa mobali na ye pe azana ba maman ni asola na mobali na ye. Ba maman osola na mobali na yo fo boko pona yango. Et quand tu musala matina meto no soale mama bana te azana pongi zela isoka sisikolia otanga no sala digestion na lié expliquer ye mama medekaki na mbeto za tango yake ko se reposer parce que lobi na mota musa oke musala et on a besoin encourager ba jeune o ba ke na libala bola na ba conseil ba mama o ba mama o bazana expérience pe bazana bonzambe et loko na osenga bino kaka à chaque fois qui yuki a une émission botala kapi botuna ba question bolaike bo share et puis botuna ba question merci nzambe la biso tata simo ki manquer ngani azana bino merci papa merci beaucoup papa merci ni papa nanga vraiment na conseil kitoko pesa ba na biso vraiment papa se bango za lokumo vraiment te wiki mbali boso te o eza chaîne na yo eza ndaku na yo papa te rateki yuke eza biso nyonso na mboka ya Angleterre vraiment le poto s'abonner ya solo vraiment tozana maman na biso voilà maman de kota jeune fille na biso yeyo akotraki biso mwana troisième enfant na biso ngata famille yeyo awa donc yebi na kata libala azo fa na kata kimi na kata libala na ye
donc yango toye na ndako na ye ayambi biso alobi bamama na ngai vraiment na ndako na nga mpe nayekola mpe oyo nayebi te ya bokoko nayekola aza mpe akotante ya komona biso boye bakokola mama babaye vraiment aza blesse voilà aza na mapa asepeli mapamboli mpo te ndako ya bapaya te eza na mapamboli te oyo eza soki banganga nzambe akota ndako oza bimi ya mama bana ya mama te koma tata wana mpe ntango ni mosango in English, sorry. Yes. I would like to firstly say thank you very much, Nama Mama, Obaye, Namukura Lelo. It's very overwhelming. I'm very happy to have my mums in my house today, but not because to see the newborn baby, but to learn the roots, because this is what we are born with, what our parents have grown up with, and this is what we are learned to given to learn. This is what keeps our husbands satisfied, happy, and content in the house. If you're not blessed in the kitchen, you want to give yourself more into materialistic stuff, your husband will find another way to find happiness. So that is why learning the way of cuisine is never ending. There's so many dishes to learn. Give time into learning, then giving time to learning new style of hair, new style of clothing. Your style is your home, is your husband, and time and effort is your husband and your home and your kitchen. So that way you'll be smiling, your husband will be smiling, he's coming home, bang after work, okay, the gosh, le beau comme maman, exact. That's wonderful, well done. Bon, ben, on a bon appétit, hein. Les chantiers Voilà, maman Nacha, toza maman Nacha biso awa ye ba jeune babengi pa mate ye aza mokozo ba jeune yuki awa yuki tapelaka ba jeune fille akote ya na bango eza maman Nacha ngaba maman Nacha ba jeune babengi yo no bana momuki maman na continue ko pesa conseil ba jeune fille ba jeune danse C'est pas pilipili à mon yango. En tout cas, on a combattu tellement la paix, mon lieu, mon centre, maman Angèle, merci beaucoup pour la parole. Donc, presque ma communion sort, et l'obami, dans ma maman Nabiso, Outa, Tobanaki, il y a solo émission à l'élo, Bomoni, Négeni, maman pasteur, à Salipso Bilubu, Oya Kitoko. Négeni, na Lobaki, que l'Utumba, vraiment, nous na salle en hauté, banana botama na salle en hauté, alors, Nazaraki, vraiment, impatiente ya kotala ndenge nini maman pasteur akobeta ngo na kati na liboka donc nga vraiment lelo na jina nga un peu na nga mpola lelo donc na kosala pe recette oyo na kokanga ngo photo na kotindelela ngo maman pasteur amona ke na recette na yo osalelaki biso ngai mpe na meki ebimi kitoko bapitu mpe aseteli alors bajeune na biso donc toza na esengo ke bozalaki ebele connecté live lelo mpona kolanda émission oyo kitoko ya maman Angèle Kimena Libala. C'est vrai que Kimena Libala eza émission moko kitoko na kati ya ngoma na biso kimbangiste ezali kaka na maman Angèle oyo asalelaka biso bémission oyo bémission oyo vraiment ezali kitoko ezali kote ya biso ya mingi vraiment mpo soki totali mingi baza na chance baza na grâce que bakutani na mboka ya bapaya mais baza mpe na baparent baza na bamama leki batata mwasi bamama kulutu mpona koencadre bango na mabala mais misusu mpe soki totali bazali mpe na chance wana te donc batiki baparent na mboka libala nde moto ememi bango na mboka ya bapaya base retrouve ke bayebi mpenza baza mpenza na notion mingi te ya makambo ya libala ya chambre ya cuisine e mobali mpe ntango mwasi azoya azobenda ye matoyi ntango okokoma na mboka oyo confiance na mutu te siko ntango akoloba boye mwasi ntango mosusu na cuisine aza na makambo ebele ya koyekola mais vu siko conseil ya mobali apesaki confiance na mutu te par rapport ya bakuna bashock oyo mobali se akuta na kati na Europe mwasi mpe akomi sikoyo timide akomi timide akosala nini mobali nanga apesa nga conseil napesa bamama église confiance te napesa voisine confiance te naza na bacamarade te sikoyo ngai na cuisine nakoyekola ndenge nini mpo nasatisfaire mobali na ngai ekomi équation ozomona
Alors, ndenge mpe na forum oyo toutaki ya afki na mois de février bajeune mingi base plaindre mpo ntango jeune fille azokende epai ya marraine na ye kose confie epai ya marraine mama nga mobali na bali ye aza muyombe te nga muyombe mobali azalingaka fumbwa mingi me nayebi ndeni ya kolamba fumbwa jeune fille apesi confiance na mama marraine ako akosunga ye po ayekola elungu ya fumbwa po ako akosepelisa papa na ndako mama marraine yo ozwi likambo ndenge wana okei kobetela intime na yo okei kobetela pire na yo o mama nayebi te bamo baemployaka oyo yangai kati tu okei kopanza sango ya mwana na yo ya mariage libanda sango na ye etamboli ezongeli lisusu mwana na yo ya mariage na matoyi esali nini esali akoma dégoûté mpe apesa lisusu confiance te sikoyo na ndenge wana soki jeune aza na mutu te akoki kopesa confiance baoyekola wapi alors toza na besoin vraiment que ntango jeune aye na likambo na ye apesi confiance tant que mokolo tant que mbuta oza na sagesse il faut salir vraiment que sagesse na yo ko perdre confiance ba jeune te bazoye la bino makambo po ezali ko pesa vraiment passe ba jeune ba ko kufa na makambo be na kati na motema moya ko partager na mikolo ezate alors que no beta porte pas ya camarade donc bazaka na ikara 2 ans aza penza pe une expérience à vite a bebisi muninga donc ba jeune vraiment likambo manger la zali ko sala na yebi que bozalaki ebele bozalaki connecté bosepeli ya mingi yango bamanger la sengi na bino oyo ezali émission ya biso nyonso ya ye moko kaka te bozali na baide oyo boza nango mposa mama Angèle akwa kosala na émission na ye bocontacte numéro eza affiché na écran bokomona bobenge mama Angèle nyonso azali wana mpona biso mpona bino mpona biso nyonso alors yango wana kaka moke nazalaki nango ya koloba na bino bajeune tolemba te toselimite te kaka mponga naza moyombe na olamba akanisaka madeso po esika libala jeune ekobuta oyebi te soki oyite mpa bazombo soki babatetela soki epa nani oyebi te donc tozala mpenza open tozala ouvert ya koyekola ebele mpo lobi na biso toyebi te donc ebele vraiment ezali mpo soki tobandi tofungoli radio eosila te moke kaka toza nango ya kopesa bino lelo yango wana bajeune donc baémission ekoya lisusu ya ebele ndenge tokomi vraiment na privilège ya kozala na rateki UK na mboka na biso donc baémission mosusu ekozala mpe na anglais mpona kosunga mpe bajeune na biso bamosusu baza na Afrique du Sud bamosusu baza na Zambie Zimbabwe donc tout ça eza déjà na kati ya programme mama journaliste États-Unis aussi donc wana tout eza na kati na programme mama journaliste botie na mabondeli mission ekende liboso ekende wawa donc nazali kaka na yango ya koloba na bino bolie te boleka na molimo yango wana kaka na koloba bon appétit à vous na molimo merci na koma tata mwana pe molimo santo amen biloko mogwawa mama journaliste toza na invité na biso awa akoki koyebisa biso biloko alesimbi papa invité na biso oza invité mama pasteur biloko nde ozolena moni kaka ozolisa motu papa danger sena commentaire biloko ozolena danger omoni bon mama nasha otolobawa oyeba esika libala ekouta te mobala akozala ekolo mosusu neti biso mpenza besingombe tobiaka fumbwa mais oyo nakuta nango lelo te efumbwa masipe ezala yango na bamama balambi na ndenge ya mokie te nayebi ye nakoti na bino na bluetooth nayebi ye nakoti na alors bamama na kokonseye bino bosoma banzungu parce que nzungu ya malonga ebimisaka suku ya malonga nzungu ya moins cher bosama ezisa. Merci Bengi, merci vraiment, merci beaucoup. Bana na émission qui m'a dit bana vraiment to komi presse na suka ya to na suka bana émission na biso ko na lelo vraiment to yaki to sai misa na biso to komi na suka bana to yaki to bandaki bo mona live to saki live et si like après to continuer du sous vraiment le troisième partie en bolanda vraiment ndenge ba mama wa ko yesi mama na chali ko loba ba mama passer tout ko loba mama bébé mama Pauline na papa na lwaki la tout ko loba ah mama Rolani mo conseil bana biso
vraiment ya solo to s'abonner na kati na chaîne oyo eza chaîne ya biso nyonso awa na kati ya mboka UK to s'abonner et to like ka ba vidéo so ezoko to like ka pamba te na ba conseil ba mama batiki nyonso bana tongo bayaki batiki nyonso boni boya ko lazaka ba jeune ndeni to kolamba ndeni to koza kati ma famille ya biso pamba te baba ndoke ya to lo ba ngana libala libala eza kati mwasa mususu mwasa zaka na kitoko kaka bima ka mususu libala zo senga kaka kolamba na cuisine mwasa malonga esengeli mwasa za mwasa biko lamba mwasa yuko sima mobali na ye ayiko continuer mwasa na mobali na ye na kati ndako bana famille chambre de mama na shauti koloba eza kaka na salon bete na chambre lisusu ba chambre mususu za okufa ba chambre mingi za okufa mama ka libala kati ndako oseka me chambre ekufa kala nyonso wana to koloba ba jeune biso vraiment oh eza ba jeune ba ba motaka dress comme colonios ba dress ga papa dress pembe ya propre je dis la pembe ya te fala ngoy ba jeune secret mususu ya mwana tant que kenda na ba voyage voilà non pesa mino secret mo eloko nini bino bokino kofuta ba chambre soko ke voyage na ibis ibis atia no ba drap pembe o drap pembe pesa pongia bien siko yora nda ko cha ya mauve ba chérie zo ba drap pembe tia drap zo mwana ke so mutalali ye mwana la muzati alors secret ya mwana tête d'oreiller tu d'oreiller na yo ya mobile eza na solo kitoko et puis ça pongia bien c'est bien la vie bien la vie wow ya la sima mwana ngaro la so na yara de c'est ko ba la kisa ye na malonga so ya uzokuta la propriété d'une femme le bon ça c'est azoaki mateya ko so de ngamo na za pembeni na yedo amuzo pena mateya na bambata merci mingi ba jeune na biso boyoki mwana mobali ya papa na bino ya na bino apesi conseil kitoko sur chambre ba jeune eza chance privilège monene boko atango te to partager mission o eza kitoko makasi oyekola papa te na kata chambre papa mwa mobali talobi yango nga mama te ta mosusu ba manger la bakisi non mwana mobali lobi ke chambre fait sa propre ba drap ya pembe to koma ba drap ya mwindu poka wika ke ata bebe oyeba te ya pembe eki ezo kona na pema de 3 jours koma na ngoto bebe eza salite na ngela ba tsalo mo mama journaliste so muni mwa mobali azaka mingi libanda engelo ba kela ndabu ya mama nga za exemple parce que ma fille est juste en face de moi ya Rolanda yebi que à chaque fois amona papa koti abimi omona kana bima ki mona akoti ayo comprendre ata uti musala zo nanda pona ni parce que nanda ko ya Rolanda ezali et puis nanda ko propriétaire ezali pe ake on ezali surtout soki mobali akoti moi sourire wana et longola biso ba stress na ba souci nyonso okozo tanzu coup de film on a kisasa ya bien te mais tango koti ka omoni lo mama hôtel mesa omona obosani pasi wana obosani so wolo ka segala libala beaucoup de mama journaliste atindi la no ba botindi ba question na répondre to ko zongela ba cheba ba question et so continuer libala mama na 23 ans donc na ibi segala libala boko melanga baba to zonga papa ba ndeka papa papia lobi bande tozala bongo munilo soka uti libanda oyebi makambo na kute na ngokuna te mamusala ba stress makambo ebele ya ndenge na ndenge tulungane nazala awa noka pasi mingi po papa nanga kumbaka ba bus ba bus ba chauffeur ya bus lolenge ni bazala kotungisama na libanda vraiment soka uti kuna vraiment nazala suna motema mabe na kati ndako na tiesu kimia te wana peneza malamu te ntango azokoma boye nazomona penza azokoma ngai oyo bakoko baototungisa ye alors nafuna te vraiment à l'aise oyo abosana compléter papa papi eza bongo ya solo ba mama tozalaka na boyambi wana tozala na kei wana ndenge mo mpe bino bapapa soki mama ye awuti na bilukaluka soki oyambi ye mpe malamu ekosalaka bien abosani mpasi awuti komona na mosala. Merci beaucoup eloko olinga compléter maman journaliste. Merci maman. Accompagner papa na maloba. Merci beaucoup, merci vraiment en tout cas vraiment de tokati émission tosisi émission sokona lelo. Topesi bato nyonso balandi biso mbote mingi napesi mama Marie Mwilu na kati ya Paris mpona baconseillere biso na kati ya bon anniversaire happy birthday mama Marie Happy birthday to mama. Happy birthday to you. Happy birthday. Mama Marie Mwilu jangenda na kati ya Paris anniversaire bon anniversaire mama umela mama na biso
vraiment donc libota nyonso ya papa somo kimba topesi bamote mingi donc oyo nene lisusu vraiment oyo tokotika te tokoka mabongo te papa mokonza bule yeme nzambe na biso nzambe kati na busol si bongo mbote mingi balandi nyonso balandaki biso na bamama nyonso mbote mingi atuka totikali bongo tosali bongo mbala nsima tokozonga lisusu na biso mosusu ya kitoko tokontinue nde mama oti koloba émission yango ya kitoko boya bajeune boya tokende ensemble ya mosala oyo tozi kosala mama ya papa simoki mbango abengi oyo ezali association ya femme ekembangisa mboka kosala mosala ya papa simoki nzungu mpe eza wana nyonso biloko nyonso ezali tosisi bongo na nkombo ya tata ya mwana mpe molimo ozala maba